Mesdames et messieurs, très chers amis fidèles internautes, très chers compatriotes, bienvenue dans cette émission du Minute pour la Écolo, une émission d'analyse politique, votre émission où nous parlons de la République démocratique du Congo. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, une tranche très spéciale. Nous allons parler d'un sujet très important, ces phénomènes où nous retrouvons le pasteur, le chrétien dans la politique, surtout dans notre pays, mais aussi de par le monde. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, je ne serai pas seul, j'ai co-animerai cette émission avec un invité, mais par correspondant, et il va se présenter seul. Nous allons le recevoir sur ces plateaux. C'est avec lui, d'ailleurs, que nous allons décortiquer notre sujet d'aujourd'hui, les églises et la politique. Je dis un grand merci à la grande équipe technique costaud aujourd'hui pour me tenir compagnie. Merci à toi Roger Massiala, notre caméraman. Merci à Martis Tiamala, Double Impact, réalisateur et directeur technique. Merci à Bibé Chpoyi, notre patronne responsable de cette très belle chaîne Congo Experience TV, mais aussi à notre manager général Clovis Moudjani, le président Clovis. Merci encore. Merci à vous. Voilà, mesdames et messieurs, comme je vous avais annoncé, aujourd'hui, nous parlons d'un sujet très important, les églises et la politique. Mais aujourd'hui, mesdames et messieurs, nous allons parler d'un sujet important. Nous allons analyser un sujet très important qui fait rage à la République démocratique du Congo, mais de par le monde. Aujourd'hui, nous parlons sans ignorer ces phénomènes où nous retrouvons les chrétiens, les pasteurs, les hommes de Dieu, les abbés dans la politique. Nous allons essayer d'analyser ces sujets, les églises et la politique. Nous allons l'analyser, je ne le ferai pas seul comme d'habitude, mais aujourd'hui, mesdames et messieurs, nous allons recevoir pour vous un correspondant, un invité par correspondance. C'est avec lui d'ailleurs que nous allons essayer de développer et d'analyser cette émission. Nous allons l'appeler, mesdames et messieurs, nous allons l'appeler Vous allez nous accorder quelques instants. Allô, bonjour messieurs. Allô, bonjour. Bonjour, vous êtes... Bonjour messieurs, vous êtes en direct de l'émission 10 minutes pour la Écolo. C'est le journaliste Christian Bosengue. Alors vous êtes en direct dans notre émission. Nous allons avec vous parler de cette... essayer un peu d'analyser ces petits sujets. Les églises et la politique. C'est avec vous que nous allons développer ces sujets. Merci beaucoup, je vous remercie tous, merci. Ok, mais j'aimerais assez que nous puissions être bilingues pour permettre à tous nos internautes de comprendre un peu ce que nous allons dire et d'en tirer quelque chose sur la conclusion. Vous êtes d'accord? Ok, il n'y a pas de problème. Quelle langue avec quelle langue? Le lingala et le français, nous allons le mélanger pour permettre à nos internautes de comprendre mieux. D'accord, merci. Ok, merci beaucoup. Vous allez commencer par vous présenter. Comment on vous appelle? Vous êtes où comme ça? Merci. D'abord, merci beaucoup pour cette occasion que vous me donnez. D'accord. Moi, c'est Monseigneur Ousben Dalonzolo Mouchipaï. Ok. Je suis évêque président de l'Église catholique libérale d'Afrique. Ok. Je suis en même temps le responsable du mouvement socio-politique Congo Téléma Espoir du peuple congolais. Très bien. Ok, merci, monsieur Wemba Luzolo Mouchipaï, Monseigneur. Et nous sommes très ravis de vous avoir sur ce plateau par correspondance. Alors, notre toute première question, Ezali, Tolingi Toyeba, Naba fidèle internaute Nyonso. Tolingi Toyeba, rapport entre église et politique. Y a-t-il un rapport? Est-ce que l'église et la politique peut-il travailler ensemble? Ok, merci beaucoup pour la question. D'abord, on a corrigé comme on a Mouchipaï. Ok.
Très bien. Ce n'est pas Moutipai Zemba Luzolo. Ok. Nazali épiscope et église catholique libérale d'Afrique. Ok. Et Nazali, il y a un mouvement socio-politique Congo, tellement espoir du peuple congolais. Très bien. En tout cas, merci pour la question que vous posez. Il y a qui église, la politique, vous avez la relation. Très bien. En réalité, politique na religion, il faut qu'il y ait un ensemble, si Ouais. religion, na politique, il faut qu'il y ait ensemble. Ce que moni, parce qu'il y ait ensemble, et si vous avez un bongate, il y a un besoin de bamboka na biso, makambuzo bongata mokete. Bato bazo koyeba te ke bamindele bayaka na politique na bango ya mabe avant bakotisa politique na bango ya mabe batindaka d'abord bakonzi ya baeglise nde bato bayaki kodomine bato na biso pour que bakonzi oyo ya politique batia bokonzi na bango na bamboka na biso bakolonize biso. Ok. C'est pourquoi pour que la colonisation est ici là, et bon, il peut y l'église, il y a biso, et quand on appelle la maçonnerie la politique. Ok. Et en plus, tout le monde va connaître que l'église, il y a la politique, ils allaient mater à ma personne la colonisation, l'ère de colonisation. Ok. Tu y a bisaka par l'ère nyonso, oye makambu nyonso et bandaka ndengeni. Ouais. biso bato mwindu tozalaki baesclave ya bamindele. Ok. Tozalaki baesclave mpona nini? Parce que guerre oyo esalamaki entre Afrique na période ya kala ya bakonzi ya Égypte ya kala bapharaon. Ouais. Bapharaon enfin Afrique a perdre guerre. Baperdaki guerre wana mpe na bosembo ezalaki lisusu te na kati ya bokonzi ya bato. Et pourtant bokonzi wana ya bapharaon esalaka ba 40 millions d'années. Eza na bokonzi moko te esala 40 millions d'années kaka ya bato mwindu wana. Ok. Pourquoi? Parce que bapharaon bazalaki basali ya nzambe. Ouais. bakosaka bino na bamimatere na bino oyo bapharaon bato mabe mais non bapharaon elingi koloba basali ya nzambe. Mosala nyonso esika moto azali il faut mosali ya nzambe azala mokonzi na esika wana. Ok. Soki mosali ya nzambe azali na politike ekotambola semba. Soki mosali ya nzambe azali na enseignement ekotambola semba. Soki moto ya nzambe azali na esika ya kosalisa bato ya baza na bokono bato il faut batambola semba. Ok. Mais bapolitisien oyo kokosa bato bapolitisien oyo ya bamindele parce que bamindele politike na bango ezalaki badomine nano moto mwindu puis après batia bokonzi na bango. Très bien. Même ata bango moko bamindele avant batia pouvoir ya mabe baza na yango pouvoir ya liboso politike ezalaka kitoko. Lere nini mpo ya bamindele mabe ekokota politike ya mabe ekokota ezali ntango moto moko kombo na ye Machiavel. Machiavel wana azalaki incarnation ya bato ya mabe aye kopesa bango matere ya mabe politike nyonso so komona meme na bamboka na biso eza ya Machiavel. Ok. Alors comme ekoti ya Machiavel bamindele bamonia moyen ya kodirige biso malamu ya kodomine biso malamu mpo kotia politike wana Machiavel. Yango wana na 1905 bo retenir date wana 1905. Ok. Na lero wana bakonzi pays oyo ezalaka grande puissance du monde ezalaka France. Mais boyebi biso bato mwindu comme tozalaki besclave bazokanga biso na Afrique tozoya na poto nayebi te bino na lero bozoloba soki boza na poto soki boza wapi bokoyebisa ngai mpe me baoyo nyonso baza na poto bayebi ke epai boye malili ezalaka ya liwa epai na biso na Afrique toyebi malili wana te. Malili oyo ezali ayo eza ya liwa
surtout ceux qui sont comme la période de babengi hiver, période où on a ba noir, alors bamindela musu ba noir baza na milimu te. Etia bango totala ceux qui ba kufa. Bateki bango na malili wana na bana na basi na bato bazo kufa na ba malili wana. Basango banganga nzambe ba jeune o bazalaki d'église catholique romaine ya France basilikaka balobi me ndenge nini bokokotia bato boye bakufaka baminda balobi non tozotala soki ya solo baza na molimo soki baza na milimo te erevoltaka banganga nzambe wana balinga basala lisusu mobulu mosusu balinga basala coup d'état bazwa bokonzi na bamindele wana me bamindele bayebaki situation baye kocorrompre pape baye kocorrompre baévêque yango wana balobi bino bobima na politike tobanda kopesa bino mbongo bokipe makambo ya politike te comme pape na baévêque bazalaki d'accord pour que biso bato mundu tozala baesclave yango wana batikaka bango basala politike na bango na ndenge na bango. Alors France azwi mokano abimisa banganga nzambe nyonso na pouvoir na politique. Pourtant bango nyonso bazalaka na politique ensemble. C'est à ce moment-là que banganga nzambe église babimisaki bango na politique. Mais en réalité nganga nzambe nyonso moto nyonso azali na mateya ya Yesu Kristo pende ya solo. Yesu Kristo alobaka boye bokende bolongola bato bazali na bakasho babima na bakasho oyo bazali bawumbu bazala bawumbu te soki oza na pouvoir politique te okobimisa bango ndeni. Voilà la raison pour laquelle je vous dis que en réalité église il faut kozala makambo ya politique et politique ya malamu. Soki église wana ekoti na politique ezali ya mabe bazo kosala mabe église na bango eza ya mabe fo elongwa. Voilà ce que je peux vous dire. Merci beaucoup monseigneur. Nalandio na bokebi nyonso ndengo lobi oyo to sosoli ezako église ebongi etambola na politique. Alors motuna nange eza boye soki nazwi na ngambu na biso ya Congo na yoki olobi na tango akala ezalaki ebongi ete basala nzambe bazala bangonde bakolakisa ndakisa bangonde bakotambwisa bakolakisa bai politique nzela nde bongo lobi. Sikoyo mutuna nange eza boye toyebi biso nyonso na mboka na biso Congo implication ya babe ya basango bandeko na bino lokola o basanganaki na Senko na lisanga ya Senko tangu ba publier ba résultat avant ba publier ba résultat ya solo balobaki bo solo te moto ya gagner moponami ya peuple na ndenga solo ezali bongo mwana mboka Martin Fayulu. Mais tangu baye ko bimisa ba résultat mosusu Senko atelemaki aboyi alobi eza bongo te tomonaki ba marche salamaki. Mais après mwana mboka Félix Tshisekedi ko prêter serment toye komona Senko abandi ko kitisa Martin Fayulu ya kolobe tatika Félix Tshisekedi a travaillé na likambu wana bazana bosolo bazotambwisa bai politique na nzela solo bazo bimisa bana mboka na nzela to bazo kotisa bango na libulu poliboso balobi vérité na sima bango mongo baye kokunda isusu vérité wana nini okoki koloba na bandeko na biso ya lisanga ya Senko bazali moko na bino. Merci mingi monsieur le journaliste. Motuna na yo ezali motuna penza ya solo boyo kandenge ninga azali koloba ba Senko ngala zali episcope lokola bango boye mais permettez ngai na biso bo solo bandeko na biso ya Senko basa na corruption. Très bien. Bazo kosala mosala lokola bato ya nzambe te. Merci. Bande baza lokola bato ya nzambe te. Senko ba episcope wana bango nyonso bazali na nzela ya mbeba soki moko na kati na bango alingi koloba le contraire ayebisa yo tosala débat bango na ngai bongo église wana ba Senko ba episcope wana tolobi église mobimba te mais bato bazo korepresente église catholique wana eza ba episcope mais bango nyonso bakota na nzela ya mbeba. Ce sont des corrompus. On ne peut pas compter sur eux. Bazali na voix satanique, on ne peut pas compter sur eux.
na biso politique ya mabe na mboka na biso bapoliticien bakokabola yango na senko eza ndenge moko politique eza mabe senko baza mabe. Ce n'est pas cette voie-là que les évêques devraient suivre. Un vrai évêque, un vrai prêtre akoki kokende na nzela ya nyambu te bongo ata pasi zali ndenge nini ayoke na nzela ya nyambu te. Bango ide na bango ezalaki na mbongo, ide na bango ezalaki na makambo ya bonzambe te. Banda soki bolandi ba audio ba video na ngai ya kala nayebisaka bango baza na nzela ya mbeba. Okay. Alors, est-ce qu'il faut dire bato wana d'abord basalaka mosala ya bacolonisateur. Permettez-moi na bino vérité parce que bato mingi bakokanisa ke toza contre te toza na bosolo. Bato wana bazosala mosala ya bacolonisateur. Mais banani mpenza bazokodérange mboka na biso? Banani batiaka Kanambe alias Kabila na mboka na biso? Eza bacolonisateur? Mais bacolonisateur wana baza wapi? Baza na Union Européenne. Église catholique romaine Vatican eza na Union Européenne. Baza na balanga nzambe na bango, baza na baministre na bango, baza na babanquier na bango. Donc franchement, je vais vous dire la vérité que bandeko na ngai ya senko otia bango na nzela mosusu te, baza na nzela moko na politike oyo mabe ezokoleka na kati ya mboka na biso. Il n'y a rien à attendre d'eux, rien. Kubonzela keloko moko te epa na bango. Je m'excuse, donnez-moi encore une occasion de vous parler de makambo na senko wana. Loba papa. Omoni bino bolobaka soki moto akufi bakoloba mabe na ye te. Ngai nazoyebisa bino ngai naza episkopo. Soki ngai Mushipai Zembolo aza moto mabe ata nakufi boloba mabe na ngai. Soki naza moto mabe te yo olobi mabe na ngai na miso nzambe kozwa makambo. Tala par exemple Monseigneur Mulumba auti kokufa lobi awa. Soki azalaka episkopo ya solo alingi kokufa ndenge wana te. Pourquoi? Parce que ya amoni ke esika wana nzela wana ya Félix azolanda eza nzela ya mabe ye akoti apesi ye conseil malamu te nazokosinye badocument mpo bato baexploite diamant wana eza ya bakongole nyonso. Mulumba apesaki manini wana na qualité de ki omoni kokende wana kei liwa eza mpenza mabe te me eza liwa mosusu ezalaka mabe po azalaki motu ya 5 ans nayebaki bien ke motu ya 5 ans oyo kopesa so conseil malamu te ezaka conseil satanique yango wana ezokende wana. Franchement, je fais conclure que bakongolais bandima te ke 5 ans atia maboko na makambo na bango ekobonga. Soki ba 5 ans bakoti na makambo wana eza toujours mbeba na mbeba kwa c'est satanique. Je m'excuse de vous dire la vérité. Merci. Ok, merci Tata Episcopo Monseigneur Mushipai tozolanda ona bokebi tozokoba kaka na yo. Merci na o yebisi biso oyo to retenir ezake totie la senko motema te ba episcopo tozana bango na mboka ya Congo totalela bango te pamba te bazomema biso na libulu na eteni wana topesi yo merci mingi. Me motuna na biso mosusu ezali pe na bandeko na bino lokola oyo pe basalelaka nzambe lokola bino tobengi ba pasteur. Tomonaki awa pasteur Mukuna tango Kabila azalaki yenda azalaki moto na ye pendo bazotambola na ye soki abali mwasi aboyani na mwasi azwi mwasi mususu lokola asalaka akekolakisa Kabila na Olive bango nde baparrain na ye kosala ba promotion tangu bandeko balingi batambola po akotelemela Kabila ya lobi te bapesi communiquer na église bato batambola te. Mais lelo yo Mukuna kaka moko yazali kotelemela Kabila tomoni akomi ko azalaki ko soutenir Kabila lelo ye akomi ko soutenir ye akomi ko telemela ye alobi Kabila aza Rwandais Kabila aza mutu amboko yo te nde nazomi tuna na lobi eske tango bandai ko soutenir ya ebaki te kaza Rwandais nini oyo Monseigneur Mushipai akoki koloba pona ndeko Mukuna oyo azomema peuple na aveuglement nini oyo yo etant qu'éclaireur okoki koloba pona likambo wana? Merci mingi ndeko journaliste na sepeli na bino mingi
na sepeli na bino mingi vraiment na mutuna na bino wana. Merci mingi papa. Parce que d'abord réponse nga na zo pesa et bandi la réponse ils ont réponse politique ils ont réponse spirituelle. Très bien. Vous allez devoir me dire la vérité. Est-ce que vous avez na kimu Kristo l'église babenge église ya bakristo bandeko beskize ngai mingi bakomona ngo mabe bapasteur baza bakristo te beskize ngai wana yebisio. Très bien. Kimukristo ezalaka na baprincipe spirituel na yango. Très bien. Okomona baprincipe spirituel wana soki otangi na Jean chapitre 10 banda verset 1er ti verset 6 okomona yango. Ouais. Soki otangi na Romain chapitre 10 banda verset 11 na verset 15 okomona yango. Très bien. Alors okomona ke bazali kuna te o permettre ngai na yebisa wana ke c'est depuis 1517 eloko wana ya bapasteur ebanda na kokutu ya solo nganga nzambe akoki kosala nganga nzambe mosusu te. Nganga nzambe akoki kosala ata diacre te. Nani akoki kosala nganga nzambe, nani akoki kosala diacre, nani akoki kosala episcope mosusu ezali kaka episcope na église chrétienne. Église chrétienne bato mingi bakanisaka euti na Rome, euti na Grèce, non, euti na Égypte na mokili oyo. Lero eutaki na likolo wana tolobango mokolo mosusu me na pesi okaka ide. Ok. Nyonso baza na succession apostolique te, baza na église chrétienne te. Ils ont pouvoir bazwaka kaka ya politique na 1517. Très bien. Ça c'est un. De deux, ndeko mokuna soki bolandaki mpe bamaloba na ngai ndeko mokuna azali toujours na bambeba. Ngai bozomona ngai awa soki nazosala erreur il faut yebisa ndenge nazosala erreur. Eza bongo. Naza moto nasalaka baerreur nasalaka mpe bambeba. Soki omoni nga na nzela ya mbeba yebisa ngai monseigneur Zemba nzela wana eza ya mabe. Soki ya solo bonzambe eza na kati na ngai nakoyebaka ya solo ndenge bandeko balobi nzela wana eza ya mbeba. Ndeko mokuna d'abord bapasteur parce que bino bozondimaka bapasteur toujours yebisa bino vérité kokoma pasteur ezali question ya bible te eza question te soki otangaka bible te oyi otanga bible me oyi oza pasteur te. Pasteur eza kaka episcope ya église catholique. Baéglise catholique ezalaka bebo balakisi bino yango te parce tozalaki na colonisation. En dehors ya baepiscope bapasteur mosusu baza te. Ndeko mokuna nzela na ye eza nzela ya mbeba. Nzela na ye eza nzela ya mbeba. Mpona nini? Parce que ezali lokola monseigneur Mulumba azomonaka Félix azokenda nzela mabe uyeyebite nzela wana eza mabe azokosoutenir ye wana etali ye. Soki ozoloba kombo ya nzambe olobi koza mosali ya nzambe epo ozosala makambo ya mabe nzambe akopinir yo. Voilà onda oyo olobaka na ndeko Mulumba mokuna azali na erreur. Ndeko mokuna olonga na erreur wana biso bakongole biso nyonso tozala contre Kanambe alias Kabila aza mopaya aza mpe mercenaire aza mpe criminel. Félix akomi allié monene ya Kanambe alias Kabila akomi mpe mutu mabe. Ceux qui s'assemblent se ressemblent. Moto nyonso azaloba na ngai awa ke no aza ndeko na biso. Ndeko na biso atie biso na nzela mabe. Ndeko na biso atie 80 millions de personnes de Congolais na danger. Omoni batuti babomi biso combien? Plus de 12 millions. Banana bazopesa nombre wana bango moko bato babomi biso. Biso moko bakolo mboka tosali nano enquête wana te. C'est peut-être babomi biso plus de 12 millions. Mais ye Félix azala allié ya bato ya mabe alobi eza politique ya mabe. Nakanisi boyebaka te eloko babengaka 100 jours. Bato mingi bazokanisa comme na Congo bayebi yango te. Bazokanisa que peut-être 100 jours ezalaki programme ya Félix. Non! Na monde moderne moto nyonso azobonga azobokonzi ya mboka bapesaka ye d'abord 100 jours bapsychologue bapoliticien bato nyonso bayebi kosala makambo baéconomiste bakotala ye soki ya solo akosala eloko.
batali 100 jours wana asali eloko te akosala rien. Voilà ce que je peux vous dire. Merci. Merci beaucoup, Monseigneur Mouchipai. Tozoko bakaka na yo. Vraiment, pour na kolimbo le labiso na tina ya pasteur Mukuna. Nalingi kotuna motuna sikoyo nini okoki koloba etant qu'éclaireur pour nazo bengo éclaireur pour makambo lobi et salinga iloko na mopandisa nzoto malili po bitumbo to ko bundande yango wana koloba vérité na bana mboka sikoyo nalingi na tuna boye po na ba pasteur ba oyo bazokota na politique po lobi politique ekotambola na église sikoyo po na ba pasteur oyo ba kokota na église na politique na mbeli mibale na banzela mibale nini oyo koki koloba conseil nini okoki kopesa bango ba pasteur wana oyo bazokota na politique na banzela mibale na mbeli mibale nini oyo koki koloba pona ba pasteur wana bazoyoka yo. Merci mingi monsieur le journaliste ya liboso na koyebisa yo boye tozonga suna makoma ya Nzambe. Ce que tangi na mukanda ya Jean chapitre 10 banda verset 1er na banda chapitre 10 banda verset 1er moto nyonso akoti na église ba benga église chrétienne akoti na nzela ya maluya azali moyibi azali brigand izanga ite mutu na lobi Yesu Christ mutu lobi ba évangile wana nyonso lingi ko ba Yesu Christ mutu lobi. Alors moto nyonso bazoko mibenga basali ya Nzambe baleki na nzela oyo église chrétienne yete izaba brigand bazaba voleur ngaite. Ça c'est un. Et deux, biso nyonso biso bato ozala nganga Nzambe episkopo ozala nani ozala mondimi ozala muto andimaka Nzambe te toyebi ke mobeko ya Nzambe ezali na kati na biso. Eloko nyonso ya mabe tozali kosala tokofuta yango. Eloko nyonso ya malamu tozali kosala pe tokozwa mbano na yango. Soki moto alobi azali mosali ya Nzambe amoni ke bato baza na erreur na niveau wana ya azali bato bazosala yango baza na erreur il faut yebisa bango eza erreur peu importe bakoloba na ye peu importe mais soki bango bazokokende na nzela wana po basala erreur ya kopesa moto wana occasion pour que moto wana anyokolaka toujours bato mabe ya moto wana politicien wana izokokwea pe na motu na bango. Une chose très importante onganaki koloba na bino boye bato bayebaka te ndenge bato bakomaka basantu. Nzela ya bien kokoma mosantu ezali nzela ya politique mais lokola politique bango batia yango na nzela ya Machiavel babosanaki basantu bazalaka mingi na nzela ya politique. Mpona nini? Mosantu ezali moto nyonso aza kosala makambo malamu. Soki yo motu ya politique ozali par exemple oza motu ya Kasai ndenge azali motu ya Kasai ozali politicien okotala ke sud nord ouest na centre eza bato na ngai osalaka toujours malamu na bango nyonso ndenge moko na miso ya Nzambe ezokoganye. Bapoliticien babosana ke bakosa bango ke politique eza mabe. Nazokoyoka bapasteur mosusu évidemment parce que baza bapasteur bayebi mibomba mote moto ya Nzambe politique te. Non, politique ezali occasion ya malamu mpona moto akoma mosantu le plus vite possible parce que plus ozosala malamu plus mosantu ezokokota na kati na yo. Soki yo politicien olobi koza moto ya politique oye olobi nga naza mongala naseseka bangala ozokomidindisa yo moko. Ngai naza politicien naza mongala bakongo baluba baswahili biso nyonso baza bana mboka na ngai nga naza tata na bango. Mutu na mutu akuzwa oyo akoki kozwa bosantu na ye ezokomata bato babosela bosantu na kati ya politique mpona politike ya colonisation bayaka kotiela biso. C'est pourquoi je vous dis ceci que soki ya solo bato ya Nzambe bazali soki baepiskopo ya solo bazali soki banganga Nzambe ya solo bazali soki bango bazokomibenga bapasteur ya solo bazali baimam ya solo bazali esengeli kotambola okotambusa mpe mboka na bosembo mpe ezala na équilibre ya malamu
na miso nzambe baza na bénédiction. Dans le cas contraire, ozo kozwa karma wana de kozala ya yo pe bakonyokola bino pe parce que ozo nyokola baninga. Voilà ndala mikolo bana bino. Merci beaucoup, Monseigneur Mushipai. Tokomi kopusa na suke mission na biso. Motuna ya suke zabwe. Sikoyo awolobite na Congo, basali ya nzambe ya solo bazatu oyo ebongi Congo etalela. Ba konzi ya solo pe bazatu ebongi Congo etalela. Sikoyo population congolaise atalela nani? Tozaba na bitike sikoyo tozangi bato akotalela. Nini oyo kopesa biso comme conseil? Tosala nini? Tosala tokende kaka na révolution populaire, totelema. To bengana bango to kotia nani nini okoki koloba? Merci mingi ndeko journaliste. Esika nyonso moto asalaka mabe moto pe okoki kozonga na nzela malamu boye biso nyonso ata balobi balobika moto wana aza mosantu avant azalaki moto mabe avant akoma mosantu. Merci. Bato baza na politique bakoki kochange maloba ngai oyo bozomona awa nakomaka mukanda na 2017 natinda na kanamba Elias Kabila nalobi na yeke oza congolais te deux osali bacrime ya ndenge na ndenge. Très bien. Mais biso bacongolais tozalaka na motema mabe bino bozala yango te. Zo courage yebisa bana mboka nazali moto nasalaki mabe sikoyo namoni comprendre mabe na ngai nazosala bino bolimbisi moto moko osala eloko moko te ko continuer lisusu kosala mabe te sikoyo tozwa nzela ya sika asala yango te. Félix wana bozomona ngai Mushipai Zemba Lozolo olandaki ke président Macron apesaka ye message alobi se distancer ya Kanambe. Très bien. Avant Macron alobaka ye ngai Mushipai Zemba Lozolo nayebisaka Félix na kanale ya mutu na ye ya communication une semaine avant makambo oyo Macron alobaka c'est la même chose na alobaka. Très bien. Bato bazali ntinga na ngai bazala message wana biso nyo ba message wana tozana ngo na ba ESP na biso. Très bien. Mais asala changement te soki nalobi te ke mboka wana mobima bato malamu baza te nalobi boye te iza na bato bamosusu baza banganga nzambe malamu iza na bapasteur malamu iza na bato mosusu ya bien bazali ezali kaka te ke ezala kaka bato mabe non biso bato esika nyonso bato mabe bazali bato malamu mpe bazali nzambe akosalisa biso ekoki kozala na soulèvement populaire et vous allez ndenge mosusu yango nanga nazosenga ke ngai personnellement naza na besoin na porter plainte na communauté internationale contre Kanamba Elias Kabila na contre Félix. Toki kutrouver moi solution mais izalaka mwa lumière moko eliele biso soki biso bacongolais soki bajuge omoni ndenge bajuge babandi wana bazalaki bato ya mabe mais bakoki kozala mpe bato malamu na miso ya nzambe. Oyebi santo Pierre alobi boye ke soki opesi moto lisalisi okoki kolongola yo masumu bajuge wana bakoki kolongola masumu na bango bazalaki na Kanambe soki basali jugement ya malamu basambisi bato nyonso ya mabe pour que bato malamu baya kokota na mboka wana. Très bien. Toza na besoin te ya koboma bato toza na besoin te tokanga bango toboma bango non toza na besoin yango te mais toza na besoin bato bachanger. Très bien. Donc toza na possibilité bajuge wana makambo yango bazokosala biso tondimi yango mais bazonga nsima te soki bazongi nsima bamikotisi lisusu na mabe bazalaka na bakanambe na kala parce que bajuge wana bango nyonso baza bato kanambe mais bayeba bien ke na miso ya nzambe bazali kaka bango moko dabord bakomi monisa mais action bango babandi eza action malamu ata bazolobaka Félix moto alobi yango ndaye Félix ata alobi yango eza likambo te bajuge basala mosala na bango tokoki kobimisa mboka wana na kokoso. Dans le cas contraire tolinga te balinga te mboka wana kobima na kokoso. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup Monseigneur Mushipai. Vraiment, Totondi Obotondi, un grand réel plaisir pour nous de vous recevoir par correspondance sur ce plateau. Et ça, le biso bien makasi. Morolim bisabiso, tokozala na yo toujours
na ba émission prochaine na ba analyse na biso prochaine to moniete ozana eloko biso to lingaka na Congo Experience ozana eloko biso to lingaka na 10 minutes pour na ekolo émission to lobelaka ekolo to bundelaka ekolo poto bima na libulo yo kanambe alias Kabila kotisa ki biso vraiment to tondi o botondi koboya koya kozwa biso te na téléphone soki to bengi yo pour na analyse mususu. Merci beaucoup et que Zambe abatela yo. Merci mingi monsieur journaliste la journal na bino nyoso biso tondibi ba journal nyos ya bana mboka sala bino nyos bozo ko sala bino nyos motoza na style na ye très bien mais biso to sambe na ba bino de manière que bonga parce que na côté ya communication to gagner to réussir très bien na zali aux États-Unis na landaka CNN na landaka bino nyoso très bien bino nyoso ba Congo nyoso nalandaka bino pe na tiaka bino na classe moko moko na lobi tala ba journaliste malamu tala ba journaliste ba médiocre et ba médiocre ba s'ajuster ndenge monseigneur le cardinal lobaki abengi bango ba médiocre nga nazoko benga bango ba mécréant. Très bien, merci. Mais bino bozali bien totambola biso nyonso toluka kaka de manière que mboka ebonga soki balingi tobongisela yango na boki na kimia ekobonga na kimia soki balingi yango na nzambe akobimisa révolution wana bokomona yango. Très bien, merci mingi na boboya bino te soki bobengi nga na kozwa bino ngai nali boboya journaliste ata moko te ya Congo. Merci. Merci beaucoup et bonne suite à la journée. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs. Voilà, mesdames et messieurs. C'est une grande analyse, une longue analyse, une forte analyse avec Monseigneur Mushipai depuis les États-Unis. Il nous a accordé cette interview. Et Zala Kikitoko Mingi, Bolandi Binomoko, commentaire à Kosa les Ali, mais Mingite, parce que Bolandi na Munoko na Ndenga, Sosoli Sibiso à Limboli, il a très bien expliqué. Et Atali Sibiso que politique et ko tambola na église. Mais église o ya solo, banganganzambo ya solo. Neti ya biso na Congo, neti ba mukunate, neti ba pasteur kiziaminate, ba bazalaki na Kabila, lelo ba moni Tshisekedi ayi ba komi koluka positionnement. Wanate, to lingi basala nzambo basa constant, des hommes de Dieu qui craignent Dieu, o ba kotambu sa politique, o ba kotali sa na Congo nzela. Vraiment totondi lisusu botondi na Monseigneur Mushipai pour cette claire et forte explication sur notre sujet, l'Église et la politique. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette analyse. Nous disons un grand merci à la grande équipe technique qui était costaud aujourd'hui pour nous tenir compagnie. Merci à Martis Tiamala, double brassard, réalisateur, directeur technique, mais aussi à notre caméraman Roger Massiala. Et mesdames et messieurs, je peux citer autres sans pour autant penser à notre patronne responsable de cette chaîne, cette très belle chaîne Congo Experience TV, Bibiche Mpoyi. Aussi à notre manager général. Donc, Mahamounion Sezo le cas Basije Moussoussou, tous à la côté na président Clovis Moudjani. Donc, Balobi, côté Kuna, tous à carré. Donc, bon, les gars, écoutez, Bitumbanabi Zaraga, Yarobundela, Ekolo. Bo s'abonner belé, na chaîne Nabiso Congo Experience TV. Tous en équipe à Mounene, ba marié Bazali, tous en approche à soutenir ba foyer. Ceux qui bo sungi biso na ko s'abonner. Bosungi biso na ko matisa ba nombre de vies, na ko partager ba lien na biso, ça va nous aider à avoir quelque chose et à aider cette grande équipe technique où ils ont travaillé autour na biso. Vraiment, bo sanate, ya ko appuyer sur cloche ya notification pour na ko rater ba vidéo lisusu ou ko ya makasi na mon Seigneur Mushipai et puis d'autres analyses pour le Congo. Merci et retrouvons-nous plus prochainement pour un nouveau numéro de cette émission. Au revoir.